ndenge nzambe alobaki nyonso asangisi yango na 4e génération. Biso toyebi ke batata na biso bayebisaki biso ke mpasi eza koya liboso na lingomba mopaya azali te yango papa mfumalongo papa de angenda apesaki biso libondeli ya le 6 avril makambo nyonso atia yango na kati yango ezomonana surtout kobomana ekomi makasi tozoyoka nyonso na bamaladi na liwa komeli biso pasi elakisiki toza bapaya te yango ezosenga tobondelaka mingi kote ya mpe bandeko bana tata mama mosala na ye koteya biso bana kambo wana tosalela yango makasi satana amekaka motu nyonso ameki tata soki akoki te akepa ya mama komeka mama soki akoki te ake na bana tokomi na periode ya pasi na ntango na biso baza kobokola biso tata na mama osali likambo tata asepeli te ezala bato baza wana ezala bato baza te okomona na miso ya tata soki atali yo okomprendre ke tata likambo oyo nasali nasepeli nango te me na ntango tozali tata atali mwana mwana arepondre mpona nini ozotala ngo miso mabe ezala mama mpona nini ozotala ngai miso mabe kasi litei ya tata na biso komprendre a nabebisi bato baye kotala yo yo mwana obie bakamarade bayebisi yo likambo swate ya kobima swate yakende kosala nini me tata azali wana tali position ya bato wana eza bien te miso kaka a nzela oyo nakolanda te mpo tata asepeli te kasi na bana lelo mpona nini ozopekisa nga nakende te or ntango tokomi ya pasi balingi batata tobeba te mpo ntango oyo nzambe alingi asala likambo na ye bamouvema oyo mabe totika eloko tosengi ne kosambela mingi kosambela mingi moni papa mfumalongo na kolonie na boma soki jukaka vacance aye na nkamba ntango wana nango miki ntsuka dimanche nyonso fo akende na gomatati mpo azali mwana classe kuna bapere bamope fo bamona ye soki asilisi azongi na ye vacance mpe esili ake na ye dimanche nyonso fo akende bamona ye présence biso mpe kokola na biso na ntango bapapa tolingi okende vacance na kinshasa papa akopesa biso bi ya vacance dimanche nyonso kokutana na pasteur alo papie wana kopesa yo ntango kozonga ya kosenga yo biye wana mpona koyeba eske azalaki kosambela obe azalaki kosambela te me ntango ya lelo bana bazalaka na ntango ya kosambela te bolembo bamosusu nazosala étude oui me étude avant ekende bien zala na nzambe na yo tia nzambe liboso ntango wana okomona te
kimia kuzala na banda kunyosho mabeta ngu dege satala na kabatu ayoko mwona elemu na yo akuzasuna fosa kuderanje yote kazi na makamu nyosho suge uzali ya kukanga yo fasi mutabeye bagate abebi tomonaka mwema awa na nda kwanza suki batata bakiti bino nyonzo bakomie sengo sengo batata suki bakiti mupepe wana ya mabe suki ye ya satana bino nyonzo bakomi kanda kanda netubo sima na banzotu maloba mabe ibaka satana wana akiti kasi suki mupepe wana ya malamu yeli bino ibake oni mwanzambe elati bino foko evite oya mabe tondima oya malamu sisto biso bana kosambele zali kama malamu sikoyo ezokuluka banganga nani akosilisa likambo oyo posi ya nzambe eza ndenge nini nzoka nde bapapa batikali kote ya biso attention oyo eza koya ekozala ya minene minene mpasi ekozala na bino me bino makasi na mabondele pe bato balingi kosambela te balingi kaka mabe ezalaka ntango nyonso ntango wana mpasi eyaka te eye kaka na ntango ya koko na biso Abraham Christ Jésus akimelaki na Egypte toyebi histoire ndenge ezali toyebi ndenge elekaka kuna toyebi ndenge mokonzi akuna ayambelaki ye na biloko oyo apesaki ye azongaki na mokili na ye na ntango ya farao wana joseph siakangaka farao aloti ndoto toyebi ndenge elekelaka toyebi ndenge joseph abimelaki na prison mokonzi aloti ndoto sali epasi banani bako koexplike ndoto wana elingi oloba nini baoyo mpe basambelaka bazalaka banganga mpe bazalaka bato mayele balobaka makambo babikudi bazalaki me ezelaki kaka joseph 7 ans ya pasi 7 ans ya esengo mpona nini krise esila ndoto wana elingi oloba bongo joseph alobi 7 ans ya pasi 7 ans ya esengo tosala soki oye na papa mfumalongo ye alobi mpasi oyo eza koya tolona tobokola makambo ekolongisa bino eza misato bolingo mibeko mpe misala kati na biso bana kati na biso bato oyo yokaka litei ya tata na mama mpasi ezalaka te ndenge lisasa ya papa mfumalongo tata mama basufrir bana baza kosufrir tanto eloko akolia ezali te mama akufi tata akufi bana bakomi mitelangana mpa ya kosimba ezali te mpa ya kokende ezali te tata ye kopesa ndoto bana bokende na ngomba wana kati na ngomba trois male ezali wana mutu na mutu na male na ye azwa atya na mutu kasi ntango omemi male na yo na nzela kofongola te na nzela kokitisa te na nzela komela mai te te okomisa male na ndako okangi bafenetre okangi baporte ntango wana nde okofongola
mwana eliboso alamuki azako zela maninga balamuka moko pe alamuki nga na loti boye ya misato alamuki nga na loti boye bango nyonso bayoki na ndoto ndenge tata na bango ayaki kolakisa bamana na mibeko ye apesaki na nzela kotelema te kokitisa te komela mai te bana oyo ya liboso na makasi nyonso tomboli yango atie na moto bake komona esika wana bandi kozonga oyo ya liboso amoni kilo eleki oyo ya mokolo peut-être pasa pamba natelema te nafongola te namela mai te ye atelemi afongoli biloko wana ekimi sikoyo nakosala ndenge ne lokola baleki bazolanda ngai azwi mabanga ati na kati ntango ati na kati azozela leki aya oyo alandi ye mpe na vitese azoya tala telema nayebisa yalobi tata alobi na telema tete telema pardon afongoli yo ya ye tala mabanga ya pamba ye mpe ntango ayoki bongo akiti atelemi yo akitisi yo ntango ye afongoli biloko ekimi bitumba ebandi wana okosingai okosingai babundi ye mokolo alobi te tozela mpe leki aya okuta na makambo tokutani nao andimi bafiniki nano yango aleki azoya na yo leki mwana ntsuka ntango aza koya emonani lokola ke yaya batelemi bakweisi mobeko kanisi totelema te tofongola te tomela mai te abeya bango bayaya bamoni ye batungisi ye yalobi jamais oyo papa alobaki yango kaka aleki bango batikali wana sika batikali wana bitumba lisusu pamba te babebisi bakitisi maloba tata na bango ye atelemi te ameli mai te akomisi na ndako ntango akoti na ndako akangi bafenetre akangi baporte nde akitisi yango afongoli bomengo yango oyo bomengo sikoyo amoni ke pasi na ye esili c'est vrai toza kolanda likambo ya tata nzambe na pasi tozali koniokwama kasi bapapa balobi bisengo ezali tokosepela nini elandaki ntango omoni ke mwana ntsuka abongi na ye sikoyo na motu na ye aluka batravailleur bato bakosala pancarte echam naza koluka bato misala awa bato bazokenda kopesa bakombo na ntina misala sali kompani na ye alors atala bayaya na ye mibale babosani leki na bango leki mpe azwi bango na mosala me ntango azwi bango na mosala ye leki akanisi ayebi ke bayaya bango oyo ma ya misuez bimi mpo elateli position bakonda salite alobi mawa
Nazwi pa muna musa. Ezaka kalokola bande kwa Joseph. Joseph akomi mukonzi. Bande kuna ye bake kuluka biloka kolia tata tinda kibango. Benjamin ni azwaki plasi ya mwana ntuka. O Joseph bateki. Moni Benjamin. Jacob alinga kite atika Benjamin parce que na place à Joseph ande atiaki mwana ntuka. Po mwana ntuka bungi ati Benjamin. Po libere baki na kuza biloko na Egypt kosomba te. Fin de fin, Bayaya va habiter à Kozonga, Batiki. Joseph Tama Moni, Benjamin, Aleli. Ayami Bango bien, Alessi Bango bien, Biloko, Bapesi Bango. Mais à sali manœuvre pour t'attraper na mama, Bakota en Egypte, Gobele Oyo Mokonja Melak, Bati Yamona Sak ya Benjamin. Tant au contrôle les alaka avant bima ipa mon konji bata la biloko za nakati bata le biloko nakati ko po mon konji amere la bakangi Benjamin ba yaya baleli siko tata kuna tant wa ko yokango e ko za la ndenge nini Joseph ba lobi no boki no ko za bango tata na mama ba ya ah yango bata ngela biso exode famille côté en Égypte dégue ba côté là yona ngai tu yoka ka togi to conseil à tata na maman si comme qu'il y a ngoi comme en passe di kanisindi no zona ngo yo lingi ko mona nzambe te yo lingi ko sambela te yo lingi ko yeba nzambe te makanisi na yo final mezali wap sugu lingo sa makambwana te olingi kaka osala kabambeba batu bamona kapasi tosa nzambe tosa tata na mama pona umela na mokili oyo nzambe apesi yo kamu nyo seza na bibi ndenge to lobi lobi ya sika lobi pe ya kala awo boyi papa pasera utukote ya biso esike to simbi yamo to kangi yamo O toujours yé ba yalelo. Nawa ileka kilobi. O lobi za koya. To yebi yango. Tsugo tinza mi li bosote. Donc, ba tata na ba mama, surtout biso ba jeune, periodi oyo to yebi yango. Tata simo kimbango lobi la kongo na mbanza ensemble. Kolo, batu oyo, pesinga na tamusa. Kasi bango oyo ba bipsa ka Sodoma na Gomora. Te ya bango. Passe à ta mort comme il balait par l'andaïo de ya bakokota zela yan zambé zama pété zela ya tatan zambé et me marre toujours na bolam ce qui j'étais que ce qui n'a rien baranzembo toko sepela ce qui j'étais qui Baya kope sanze moto kosepela. Bolamu tuza koluka. Yanzo nzambe ya kobongi sila biso. Lelo pasi zali. Meto yebite nzambe ya lobi na 4e generation ya kosana likambo. Na oyo atosaka. Kosambe laka zala su. Kasinde to tika mabe. Biso ba jen. To yoka ba toli ba tata na ba mama bazali ko pesa. Je te ki pesa nzema. Bongo sepela, bongo sepela, bongo sepela. Yeah.
Merci, je te qui. Zembo et lobby bien. Les Camboyango vont voir là-bas le Belakian. Les Camboyango va Zelakian. Balobi va pour nos amis, va sepela. Yo suis qui au fond de la Kimar et Nayo Nanzela. Ah. Yoga Kananza Menayo. Suki mal au commissaire. Yoga Kananza Menayo. Benzambe lobby, Kosepele Zali. Yantina toyaka kosambela. Yantina toyelaka isala na Yerusalemi. Lelo beton yango za kuna. Pona nini batata balobi makambo misatu. Bolingo mibeko misatu. Soki totosi yango. Ah, wana papa mfuma longo. Pona bongo tosilisi na kombwa tata mwana pe tata molimo sana. Amen. Voici, et voilà.